Soit Bible na maboko Mukanda na 2 rois chapitre 4 ozobana na premier verset tozo kita 2 rois. Je lis le livre des 2 rois au chapitre 4 à partir du premier verset au nom de Jésus-Christ. Une femme d'entre les femmes des fils des prophètes cria à Élisée. Moko yabasi yabasakoli angangaki kolobana Élisée boy. En disant, na koloba boy. Ton serviteur mon mari est mort. Bali nangai musali na yo akufi. Et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Oyebiete mosali na yo abandaki kobanga nzambe. Or les créanciers est venu pour prendre mes 2 enfants. Kasi mutu ya nyongo aye pona kozwa bana nanga mibali et mibali. en faire ses esclaves. Po asala bango baumbu na ye. Élisée lui dit, Élisée alobi na ye. que puis-je faire pour toi? Bongo nasala na yo nini? Dis-moi, lobela ngai. Quand tu à la maison, ozana nini kati na ndako na yo? Elle répondit, alobi na ye boy. Ta servante n'a rien du tout à la maison que vase d'huile. Kasi moselo ya mwasi azana eloko te kasi azaka na mwa mbeki ya mafuta. Tu seras rentré. Tango yo okosonga, tu fermeras la porte sur toi et sur tes enfants. Okokanga ekuke yo elongo na bana lo kati na ndako. Tu verseras dans tous ces vases. Yo okobanda kozwa kotia na kati na mbeki wana. Et tu mettras de côté ceux qui seront pleins. Oyo kotondo kobanda kochango mupanzi. Alors elle le quitta. Ye atika kiye. Elle ferma la porte sur elle et sur ses enfants. Ye amikangela ki na ndako ye na bana na ye. Amen, amen. Amen, amen. Abazo betele biso histoire ya mwana mwasi ozalaki veuve. Amen. Veuve déjà tozomona douleur na kati wana. Douleur nini eza na kati wana. Douleur eza ke asi a perdre mobali na ye. Mobali na ye abandaki kotambola na kobanga nzambe. Biso awa tozana thème na biso ya ngomba ezalaka ma vie doit changer. Amen. Amen. Ma vie doit changer, c'est-à-dire ozo comparer vie na yo ya sikoyo na vie ozo luka. Il faut ya oyo ya siko oyo elongwa ozo luka nde eya. Amen. Amen. Pourquoi bazola ki sa douleur ya mwana mwasi oyo? Mwana mwasi asali eloko te na bana na ye. Basali eloko te. Bafandi na libala lokwa bato ba fandaka na libala. Mais ekomi na tango ya douleur mobali na ye akufi. El mobali akufi Bible zo ba mobali wana banda ko nzambe. Mais na kobanga na nzambe azaki na nyongo. Nyongo wana siko ya futaki yango ta kufi. Siko ya kufi bato nyongo ba ye babandi ko récupérer bana. Amen. Bana babandi ko sibir makambu oyo bango ba yebite. Amen. Na moment oyo biso tozo tamba na sa mokilia. Tozala ba parents na biso, bazala ba nyongo moko ya kindoki. Bazala ba nyongo moko ya famille. Bazala bitumba na bango oyo bango basala biso toyebite. Mais na moment oyo namoni ekiteli ya balien ya ba chaîne ya basinga ezokita ezokende kokanga yo. Pourquoi ezokanga yo? Pour comme esclave lokola bana bazaka esclave. Soki oyaki aye akendaki na bana wana et pas Élisée te. Mais bana na yemi balé ba ngaba tika na esclave. Amen. Il fallait qu'on déplacer ko sala pas. Au moins lokolo longa na ndako aw. O sali déjà pas. O tiki nyonso mabe obitena kende pe Élisée na ngomba. Na kende kokutana na Jésus-Christ nzambe na gauche asalela nga pengolu. Pourquoi esclavagisme ya boy? Bien aimé, peut-être basi ba condition na kati ya prison moko. Prison ba condition eza peut-être na mabe na yote. Yozo mona vie ozo vivre eza vie ya malamu. Oui, parce que ozo lipa, parce que ozo futa ndako, parce que ozo lata bilamba. Mais vie na yo eza caché quelque part. Yo ba commission esclave, ozo comprendre te. Ozo vivre wana. Soki otelemi po boy yango te mutu muso ko boy yango na place to sate. Amen. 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 Moi moi sona malgré douleur mobali asa kufi, mobali asa suste. Akei azo bisaye mobali na nga saki serviteur na yo. Mais abane ko banga nzambe. Eri yo ko kufa, eri kambe ko koma, makamri ba ko lo bapona yo, témoignage ni ba lo bapona yo. Est-ce que ba ko ba kisape que non, ndeko na biso wana malgré voyager, abane ko banga nzambe. Et ceux qui peuvent d'abord témoignage à mon way. Témoignage à mon way, et bien bien, et puis que abandonne Kobang ensemble. Pour la colonne, on a qu'à esclavagisme, il fallait foutre un nyongo. Pour le refoutre un nyongo, il faut d'abord prix et zali sacrifice na yomoko. Élisée Zalaki Nangouya pour déclarer. Ça qui n'a pas ma tout nié, on y a salle l'onine. Elle a répondu à cette aux ananimes. C'est-à-dire il faut faire sa prix.
prix oyo nzamba azoluka na tongo lelo azoluka motema na yo azoluka sacrifice o so sali azoluka salelo likam anga ke faut futa prix o se déplacer au futi transport oui ce quoi zo tuna faut na salelo likam faut na salelo likam ozana nini na ndako ba mingi ti siko bazomba ka biloko ya Satan mazobenga na Satan na boyi na ngabima Satan bima te yo zaka na masanga Satan na nzoto na yo yo zaka na kindumba eza ya Satan eza ya yo te mais eza na nzoto na yo siko zobenga na ye moza na biloko na ye eza biloko moko incompréhensible faut ko yo kango te ero zobenga na eloko zobenga na esprit mauvais benga na biloko na ye yo zala senso mais zobenga na ye ozala biloko na ye lukuto zalongo eza biloko ya Satan eza ya yo te eza ya Satan oza wapi atoza na ndako naza na lemba oza wapi eza biloko ya Satan eza ya yo te ero ozoboya mabe boya mpe biloko na ye ya mabe amen peut-être bazobenda déjà mpo bakotisa na kati ya esclavagisme ya nini esclavagisme nini nyongo wana ya papa ya mama nyongo nini oza nango omitali boyo moko oza na nyongo te mais ozo se retrouver na kati ya libala mais bana bazoya te ozo se retrouver na kati ya mosala wana mbongo wana ozosimba ezokende lisika te mosimbaka mbongo wana esalaka nini tokoma na fin du mois nazalaki na mbongo $400 500 oui et après esali nini esali loko te mwa mosusu ebandi mbala moko eza esclavagisme bazokofaire vivre na kati ya vie ya pasi. Le bon nom de Jésus-Christ. Nyongo nyonso. Oyo bazoni nga bakomisa nga esclave. Ateza côté à papa. Ateza côté à maman. La boy. Lelo. Azo futa pri. Oyo nga nazo futa. Ozo bimisanga. La kati esclavagisme. Il met to sali musala ndenge nini. Ozo se retrouver quand na kati ba difficulté, na kati ba problème. Yo beti ba combien de tours na ngomba. Mais na quoi biso bato azaki déterminé ba na ba problème na motema ba ye ah kaka le même jour la nyata so solution. Yo bika biso ba benga ki ba biso to za fatigué té. Bato riche bazali. Amen. Bato riche bazali ba msupe bazoya. Amen. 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 Oui, il faut qu'on foute à prix. Prix aux futa ou éviter quoi emporter le nez. Nyongo papa eza ya papa, ya maman eza ya maman. Mais tala ndenge papa a vivant, ndenge yo po comment vivre. Papa bando changer basi. Yo po so comme déjà na 3 mois si, on a déjà 3e mois si yo. On a 4e mois si, 5e. Maman bote na ba nani bali combien? Yo ça déjà na moi na papa. Bana déjà mi balé, mais ba papa mi balé. Au moins te zo kende ko benda yo kaka na nyongo maman. Façon papa koufa na pauvreté. Iti na âge oyo. Ozo mona ka biloko esimba te. Moyen de vivre exact. Ozo forcer. Loba nazo bima na biloko wana. Loba nazo bima na biloko wana. Ata ba checking na nko. Eza na makila nga. Na tele media ngo. Nom de Jésus. Bien aimé bazolo bete mutu nyonso azo vivre en esprit azali banda ba loi ezani ba lien ba singa ba chaîne maloba mabe na famille o ekitaka na bato surtout des choses vivre en esprit ozali banda ya malbiambia ya ba lien wana amen amen nous on dit mesala yo zamba changer makila no kaso obima na makila ba lien famille amen. Tous on plusieurs fois. Tous on a été alerte. Monde ici est sacrifié. Dans le moment où bato kufa bazo bela ressuscité. Et comme quand mutakwei makamezo salema. Elle peut n'atteindre noé babelela ki bato. Bato boyo kota na bato. Bato baboye kokota. Bato boye kokota. Bato boye kokota. Noé a tel bato baya quelques personnes bakota ke silba kangi. Bien aimé babi wana mbula te. Nako benga ngoto mo nako benga unkoka vale hein elle beti balobi eleka ki nzete na mulayi sikoyo mayezo le kanjeto na muloko matala nzete parce que babi ke banzete yango moko ezinda na terre no ba nzete ezinda mais ba yoka pe mungongo boyo kota mbule konoka alongwa wasala mabaya na kuna pamba frère mon papa so benga papa yako samela singana invité combien de fois na Facebook yaka te papa na koya
siko aza na hôpital yaka ko nga na ngomba siko non pe na kenda ko depuis lundi siko abengi nga alembi nga siko na maluku no ya ndenge ni cha téléphone ko be ko simba te sambela na bina za na maluku na za na prière na maluku no kita mercredi na sambela na tonde na zomi na ndako aza ka na hôpital na bengi yaka abana ko ya siko aza na hôpital nzambe pa sali ale abokinga kuna na maluku. Amen. Amen. Bien aimé, tango eza kuyaki pa nzambe te so za na mbaso kuye pa nzambe te so za na nzala kuye pa nzambe te so ko tio lembi te yaki pa nzambe parce que za mokeli na yo. Amen. Apesho pema na bomoyi. Eza na ba patron o baza na mboko le comme bazo pema na ba bonbon okute ero ba che bonbon na apem mais yo oza ta na mbongo bonbon te mo pema ka bien c'est-à-dire nzambe ayebi yo ko le kai. Amen. Amen. Baso luka ta façon ya moto respirer et simbate. Bien-aimé, talaka er moko yo moko tali yo moko non. O moto kufa ando banga nzambe. Poanyo zaki mbongo te. Na se révolta likambona. Ngane na bona na ignace na so banga nzambe bo na kufi na tiki nyongo be na tiki bana nzambe. Te wale zaki. Wale zaki serviteur Élysée. Amen. Wale zaki serviteur Élysée. Wana ko kufa te ko tika ba yote na ko tika ba immeuble bato ba siba ndimeli Yesu ba na makasi ba zo délivrer ba zo kenya makambo esalema. Amen. Amen. Vous êtes kufi na témoignage ba la tsanyongo na sima. Non, témoignage kitoko wana nyongo sima pona ni. Amen. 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 Et donc ça qui est si akendaki déjà mais ba o batikalaki batikana ba problème tala au monde vivre ah ozala na problème. Maman, ozala problème. Non vivre ozala problème. Comme ça, on se fait non comme ça, on se fait non. Attends, on soigne, attends, on soigne. Zamba, on t'a encore yo. Il faut les cas. Ah, bah on peut pas dire que t'es yo pour les cas. T'es bon, faut pas le faire dans zela. C'est quoi ça? Il y a deux forces différentes. Ceux qui yo ça pété au collègue, la force dans zela wana. Mais zela nzambe ça oi. Nzamba bon c'est nzela oi. Pour les sengo. Tu vas laisser Kofi. Aussi comprendre, tu vas laisser Kofi. Moza kito. Mais on comprendre. T'es un nini boy. Les années ils sont comme là. T'es là. Ils sont dans la simatala. Et ça va réclamation sur Bendaï. Et ça va biloko moko il faut kata. Et ça biloko moko Satan il faut longo na nzoto na yo. Amen. Tango za ao. Tango za sikoyo. Kozala te na histoire ya kende na zalaka. Na kokoma bote kokoma te ozaka ndongo zana. Soko ningo kokoma il faut koma ndo bakena za sikoyo boy. Amen. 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 Samba sa fungoli ba tumis pas ba comprendre. Ozala distraction depuis omeli masanga. Osalini, ezuni, ozuni. Depuis même à aux Unis. Na kena matanga na sauté. Na la 4 bouteilles na bitala. Mutako mela 4 bouteilles papa rameli 4 bouteilles ici. OK merci. Lobi na mona Jesus. Papa mela 4 bouteilles yaka. Joa 2 bouteilles mai mela. Ameli bouteille mo mai. Place exacte. Oh. Mais l'eau c'est la vie poignon comme la mai té. Mai 2 bouteilles. Mais oh 4 bouteilles aussi ici. Oh 2 bouteilles aussi ça fait. Oh comprendre oh on est OK que place ni. Oh, ils ont vie, il faut pécho santé, et qui me sera mis quoi, et puis ça va mal, et qui me sera mal, oh, mais la main était bouteille, on va que place c'est ça, mais ma samoue, on comprend le thé, que Dieu présente quand on sort le système. Amen. Donc, on a zo bima le système, nous sommes libres. On a bima la condamnation, nous sommes libres. On y a se mabé par le bas du colon. Ata o elanda kanga. Nanzela ya makila. Maboti nanga. Ya maboti nanga. Nyongo na bango. Nyongo na bango. Ezo suka kai fara bango. Ngai na ko vivre. Lokola molongi. Non le col esclave. Non les esclaves. Ata besoin na butu. Besoin na butu. Besoin réclamer. Banyonga papa. Ya mama. On a kota prison. Na boy. Na boy. Na boy. Na boy. Bien aimé na sepeli na mwasi wana na bana na ye. Élysée a ebisi bango bo sala formule bo kende bo defa bambeki bozo mukiete bozo ebele tala omona makamba prière so komi na tana ko so zwa biloko na détermination so ebele amen la silisi na ko ke loko bien na suka zo ba nini aba bo kota ndak bo kanga amen amen muto zo ka bénédiction kanga ka porte porte ko fungole bandi ko fungole ba porte d'entrée amen amen soko so bénédiction kanga ba porte d'entrée qui m'a pas camarade mabe oui bi ka yeso ka fandi wana ezaka ya to beta tourna ko o kite loko ebimi siko elo ni ebimi ça gina ni de ko wana ona
oyo alongo wana komona nani abimiseli omo obiongo te mikolo ezobinisa fort obini combien de chansons owana nde oyo obini ekolongola bastress tala bayebisi ye zwa bambeki toka bambeki kota na ndako mikanga na porte amen mais yo porte ezaka ata sozi mbongo ata osali prière ozongaka kuna yaya ebebi yaya ndeni tokete lelo mais outi kozwa balobi eri yo ozwi biloko na yo kota na ndako kanga po mikangela na kati wana amen bien nzambe azolinga asala miracle azozela mpe par na yo ezala kanga mikangela na ndako s'enfermer na kati nzambe po asala quelque chose amen aussi ozwi déjà prière yango aussi ozwi déjà makambo sikoyo ozolinga sikoyo nini ozongela bango soso otala na kwe aofina yo apesa obisi bozonga ebebisa oso kite kanga porte tikala sikoyo na kati ya ndako amen ndako ezali saint esprit eza corps na yo moko obomba ndako obomba nzambe na kati na yo amen amen ma vie doit changer vous en avez détermination wana tala nazaki na bitumba 3 mois oyo moi 3 mois oyo prière oyo église ekokisa 3 mois na 6 les 6 oyo amen dimanche yelanga mandalala yaka lata propre yaka bien dimanche na kopambola bato spirituellement physiquement amen na 3 mois bapesaki défi bakotina kibonganga basalinga makambo spirituel somme nazalaki ya prière ngomba mais nzambe alongisi 3 mois esili na kati ya succès makasi 3 mois défi bapesaki makambo nyonso eza normal ezalaki bitumba moko ya haut niveau ya makambo moko comprendre te yono bi dimanche olata bien lata propre ya d'abord tobanda oyo d'abord na veille na relaxaka te toutaki kosolana na jésus amen tosolana na jésus malgré elembi na bafatigue ya prière lelo nzambe akovisite oka moke amen na veille ozala makambo mosusu yango nazoyebisa oke eri azwika mafuta akotisi na ndako na bambeki ya bato tala mafuta ekoti yayeba itaki ozwa kantite moke boye amen yona yebisa ko lelo osambela zwa biloko soki kaka koyokika babeti maboko nde okati prière amen loba 2022 ekosilanga boye te ozoloba ngo na monoko nazolinga oloba ngo na motema ozolinga oloba ngo na détermination ozolinga oloba ngo na assurance ozoloba au nom de Jésus Christ loba au nom de Jésus Christ loba au nom de Jésus Christ 2020 oyo ekosilelanga boye te loba nkolo Yesu salelanga quelque chose na vivre bonheur na yo 2020 oyo avant to comment les 31 salelanga ngolo na yo amen biloko mosusu balakala ko epa mibali ozwi chance okutana mibali ya mbongo me opportunité osimbi te opportunité eloupe yo combien de fois osoka yo moni milio ya télévision osombi biloko osali mais opportunité amen nga atalaka moto asepeli na nga oui osepeli nga tosepeli na mbongo na apesa mbongo na apesa biloko me nga natika na ata naleki biloko na mosika zwa amen oyina mosala nzambe asa mosala nzambe atala mbongo okozwa mbongo mais oyo eleki mbongo ezali soki okwaki miso kote okomona ngo amen telema likolo tozonga tosambela Bana motema loba au nom de Jésus Christ. Na boyi na vie nanga. Banyongo na bino nyonso. O etinda kabandoki. Balanda kanga. Oba blokenga. Oba kanganga. Telemeli yango. Na boyi yango. Au nom de Jésus. Nga les esclaves na bino te. Ngai na mutu na bino te. Na ko vivre na pauvreté te. Ma vie doit changer. Au nom de Jésus. Oyo bolinga na simba te. Oyo bolinga
bolinga na sote lelo na sosongo au nom de Jésus ba barrière nyonso oye kalakanga ona lekate pourquoi isango au nom de Jésus ba blocage nyonso oye blokakanga ona avancer te na zo tumbango au nom de Jésus Elisa moto abanda ko tumbango Ce que ont mis mon na kati ya bolembu eza esprit. Ba bengi sona ba 9h yokendaka 11h. Eza esprit. Oyebi combien de biloko so raté? Esprit ya négligence, ya balien. Oye maloba ba loba oye omone bando kitana ba yaya. Ba yaya nyoso baba bana ba senta bango. Na yo pe kondeki na aja suka me okuteka na mwana. Mutu nyonso na ndako fallait qu'on opération. Mutu nyonso fa zombeli. Te na tour no faut stopper bloquant. Amen. Na tour no faut stopper bloquant. Amen. Oningo sale loko sikoy esprit wana zebsote ko sala ngo sikoto zela lobi na tongo. Ozali lobi na tongo eloko le sale bien te. Mais pourtant so sala ko sikoy ngé récit. Et c'est esprit na kati wana. Amen. Amen. Et c'est la biloko Satan oyo bombi fo longola. Amen. Naninganga muto oyo ami funda kayemoko. Amen. Amen. Pierre baby soko wanga nanga 3 fois tetem. Erka 3e ko ki Pierre akenga lelo. Alelu ko lo mona muke. Na yebi makam na sarak limbisanga. Nzamba limbisi. Sepela ko mi funda yo moko olokende ko soka makam na yo okende ko yebisa camarade. Camarade ko sambwisa un jour.
mais eza na place okofunda nzambe na melaka masanga na ningi masanga te yo masanga yokanga bima na nzoto oyo nzoto ya mibali kosakana nango te oyo eza nzoto ya libala mobali nyonso akoninga asakana na nzoto nanga nzambe apusana pembeni te na tiema na nzoto nanga akomi boye ayoki nga mabe akimi amen omisali yo moko nzoto ekomi mbololo kaka mobali oyo akoyoka posa kobalanga ayebo asentir nga mpe toyokani na ye oyo nyonso to akoya mpona avanti ayokanga bololo akima te amen kaka oyo avi nanga akutana na nga bien aimé eza biloko ya satan okobomba ngo jamais na nzoto na ye soki bombi yango ozopesa accès azozwa porte azokokota azozongaka amen loba nazolongolongo nyonso yo lokuta yo esprit nyonso olataka monoko nanga olobaka na kati nanga lelo na boyi yo nazokabwana na yo ma vie doit changer yo bolembo yo fatigue négligence bima au nom de Jésus moi maman moko zoelanga mwana mwasi kitoko 17 à 18 ans po basukola fo balande bakanga te na kokia kokolelo kosukola bakoti na chambre chaque jour nasukola kana bien ya solo mama atala mwasi bo kitoko c'est osukola te papa le bien sukola kila laisse maman kende na okes kende na okaka otika le boko tala makambe bimi amen ça biloko mususu oteli ko biko eza normalité le banazo bima na kombo na exclusion le banazo bima au nom de Jésus le banazo bima au nom de Jésus et non on a bana nanga na biloko nanga nazo bima anako bima banako de
oyo esalamelaka yo mingi na ndako eza ndeko moko mobali azobisanga ngai na bomba ya telefone te ata eza esike amonaka asimi kwa bo lebo eglise ka bo apasoli soki combien de téléphone eza esprit de destruction amen eza bilo oyo okoninga te etikala nzoto na yo siko ere tokosambela awa ere bazoya kati ya koyembela biso yo fukami ubi otelemi selo molimo wa nzambe ndenge etinda yo eyo ozosambela soki mpe nzambe akonvaincre biso toye kotie loboko c'est-à-dire toye kosangela bademo wana amen bitumba na yo tookota ngo na nko amen oyo ye azomonaka yo lokola instrument na ye ya kindoki ere biso tozosambela eza selon ndenge nzambe atina biso soki oza constate otala boye okotala okolemba na ndenge okoya awa 1000 fois 5 fois oui biso so banganga te to basali ya nzambe nzambe nde asalaka te biso ke biso ozanga na eloko esalaka na lukuta maza esima ya pamba amen esima ya pamba amen yo eri yo omona tata nde tata azosimbanga mpo nga mpe namona yo amen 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 na yango tozolinga tokende kosopa mitema na biso tozolinga tokende osambela oye kotala oye kocontemple oye koyeba okoyeba oyo ezaka jésus christ amen nango oyo bakotina biso nsemo ozolisa nzambe na boyi vi oyo na boyi vi ya mama atikela bali yaya ekitelanga na boyi yango ngai naza esclave na bango te ngai nakobala na kofanda na kimia ngai nakozwa mbongo tala mbongo eza ebele eza na mwana mwasi moko apoage na 1800 $. me okoza na 3000 na ndako ezaka billion mais oyo apoage na 1800 billet na ya 800 biloko na ya 1000 mais azosala banavete obanga mpe na quartier mais nzoka nde eza intelligence oyo ozolinga konéglige kosenga sikoyo oyo nzambe akopesa mpe makambo efungwami amen oui nzambe akofungula baopportunité à partir ya prier sagesse moko esifoti onosantela tio makambo echange amen nango ya ozosambela zala concentré sambela ebisa nzambe nakoyi passion naningi souffrance oyo te bimisanga pardon naningi vi oyo te bimisanga na kati ya esclavagisme ozolela ozosambela totikala minute ya kotanga bakani te tolinga tosisa soki molimo nzambe esimbi tokota bitumbala tokoti yango amen totaya sagi tobonga bandokala tobomia bango amen tobengana bango mpe tobengani bango amen oui la délivrance nasi na sali délivrance nayebi soki ete nazwi monduki spirituel abeti pampa yo na bomi yo loko ozongisie après 2 semaines moto wana akufi est ce que ngambe nakenda koboma ye nzambe nde abomi me nga asali priere ya délivrance ya motema ya nzambe amen okoyebaka ngai nabomaki na nini wana eza bitumba molimo tobundaki bongo esili so na ganye so oyo ganye amen lobo au nom de Jésus au nom de Jésus ma vie doit changer oyo nyonso atelemelaka nga mpona avance te tozokabwana na ye au nom de Jésus banda kodeklare banda kosambela banda kokabwana na ye a tozoyeba
azobela nyonso azobela oyo eza nzambe